Peuple congolais, bonjour, bonsoir. Ça dépend ya esika nini ozali. Lelo naza koloba spécialement pour la diaspora ya France, précisément Paris et région parisienne. Bandeko na ngai, na utuuti ko vivre les 16, les 17, les 18, ma manifestation ya ndenge na ndenge esalami awa na kati ya Paris et ses régions. Vraiment nazali déçu. Nazali déçu na sens que mboka na biso ezali occupé et biso batu tozali na extérieur oyo babengi diaspora. Biso nde toali batu oyo tokoki kokende na secours ya population na biso oyo ezali sur place na kati ya Kinshasa ou na Congo. Secours yango tokokende nango na ndenge nini? Soki biso moko awa tozali koyokana te, namoni ba manifestation esalami, ba étape na étape, ba ndambu ya manifestation. Baza kozwa raison que pourvu que message est passé. Quel message est passé? Bandeko na ngai, soki tosangani te, toko faire peur na personne. Il faut tosangana. Tozala liboke moko. Manifestation ezali pona ko impressionner. Tango bobimi full pona ko impressionner. Ezali te ke ba groupe moko mike ba 50, 60, 100 personnes parce que na ba manifestation tout oyo salami na semaine oyo ya les 16, les 17, les 18 na moni manifestation oyo ekokisi 500 personnes te. Mais ezo salama pona nini? Sans conviction, sans détermination. Oui, biso ba misusu toye ko s'intéresser na combat ya Congo tangu tomoni que ça ne va plus. Exagération et côté na gouvernement ya Kabila. Tango abomi batu au bout portant le 19 septembre 2016. Et si kawana ngai personnellement na décidé ki na ko combattre Kabila jusqu'au bout. Peuple congolais, yango tina na région na blandaki lisanga ya combat. Mais na kati ya lisanga yango na ekomona ke ba congolais entre biso na biso boyokani ezali te. Kabila ayebi yango, batu ya Kabila bayebi yango, bayebi ke kati na biso mbongo nde mutu ekuzali nzambe ya ba congolais. Ekoki ko panza biso, jamais ekoki ko sangisa biso. Kati na biso biloba loba ya pamba pona ko éloigner biso na biso. Bandeko na ngai, soki to sangani te eloko moko ekosalama ezali te. Yo lingi osala manifestation pona ki bamona ke yondo kendeki na préfecture pour que kozwa autorisation ya manifestation. Mais sangisa ba congolais nyoso awa na kati ya France, na kati ya Paris, même na région parisienne. Peuple congolais, soki biso moko se prendre en charge te. Mboka moko bien moto moko aya ko libérer biso azalité. Botala bien sikoyo Kabila akomi ko tambola na ba pays nyoso ya Afrique. Akene na Zambie, Angola, tout ça la pona nini. Kabila za ko se préparer na ndenge ke ba mboka wana alopesa bango ba biloko oyo bazango besoin pona ndenge ke basunga ye, c'est-à-dire que rébellion moko te ko bana na kati ya mboka wana po ekota na kati ya Congo.
jamais. Rébellion mon côté kosala na Congo et qui na kati ya bamboka wana ba ko accepter yango tie. Et pourtant ba yebi ki ba mandat na ye et c'est sili. Tout ça toza komona yango. Ce qui manifestation bimi Kabila azo bimisa ba soda baza ko beta ba masasi et tout ça là. Mais biso na kati ya diaspora, biso nde batu tokoki kopesa secours na kati ya mboka wana. Soki toyokani bien, tosangani bien, to répartir sikoyo ba tâche, ba fonction na kati na biso na kati ya diaspora, ba fonction mususu spécialement pour na armée, to sangisi bambongo. Na ndenge moko ke rébellion ko banda partir ya diaspora. Et koti na Kisasa. Bazali, soki mbongo penza ezali, toki ko organiser yango a partir yawa, ba terira directement na kati ya Kinshasa. Kokaba viowa ezana mona problème tela ba spécialité ki abatu na batu bayebi yango bakokaba pe boba bozo kaka ko elekaki na mboka boye eleki na mboka boye ezo kende po na ntono ya gazoil ezana ngo ekoko matina Kisasa paf ekiti pena juste na kati ya Kinshasa mouvement salami nyoso to les alliés de organisation mais tango na kati na biso boyokani ezalité na biso te batu lokola biso watu toye kolanda biloko oyo mouvement oyo te na batu oyo baza ko se prétendre ke bango nde babandaka bakomba bakotisi bozoba na bango na kati bopanzani ekoti na kati na moya lelo oyo le 25 janvier février marche ekosalama na Kisasa nazali sûr ke masasi ekobeta batu bakozoka batu bakokufa. Ils allaient na charge na biso batu tozali na diaspora pour na ko surveiller mouvement wana ko tinda ba médicaments ko tinda ba croix rouge ko tinda ba mai ko sunga boy ba kufi pour na ba terrer bango bien ko sunga boy ba zoki ba pota ba traiter bango mais tangu toza koyoka na tepe lokoso ezali na kati na biso mbongo bosangisi mbongo bole yango eloko moko zo salama ezalité bande ko nga botika bongai tozana besoin ya bilongi ya sika. Ba bilongi ya batu oyo bayebi ko organiser, balingi ko organiser situation ya combat. Combat ya awa te, awa ya linde toko bima po na to la kisake, toza kubunda po na mboka na biso. Mais combat ya Congo na kati ya Congo. Toko kotsa batu ndenge nini? Toko kotsa bibundeli ndenge nini? Soki to s'organiser bien. Mutu na tâche na ye, yo tâche no pona kono luka batu oyo batekaka ba malala. Yo tâche na yo pona kono luka batu batekaka ba kekele. Peuple congolais, botika buzoba. Kokanisa te ke soki osali manifestation de omone ke non. Makambo eza na kati ya Kisasa. Popo mona ngo bien siko na auto otala ke ba muyambo nani ba Jomi ndongala Luyamo bazolinga kobimisa bango nyoso tona po bala sabino nini ke voilà accord ya le 31 décembre to soit ko appliquer yango lelo na spécialement pour na Europe to za ko bima manifestation mutu nyoso ako no senga manifestation pe manifestation etelemi batu batamboli mais na kati ya to za ba parti politique to na IDPS to na MLC tous les partis politiques et belé manifestation pour ça la il fait ça la préparation ça la un mois 2 mois en avance il faut qu'on contacte Batunyo surtout pour que bima mukolomo ko biso surtout mais oye comme ce ba kama ba groupe amike on qui ya ko s'organiser ba bloc amike et ko simbate yango anande tu la révolution te yango nde muto ça soulèvement populaire te utoko ganga banda mula nini baganga Kabila dégage akate. Pe a ko dégager te pona yo nde ozoga Kabila dégage a ko dégager te combien de manifestations salami awa na ksenene yo kaka na Trocadéro mususu na république na et pas inyoso tuba kama ba groupe mike ya manifestation ya mwana nde beaucoup benga na Kabila et puis bino mo kaka na kati ya manifestation bitumbe bandi ko beta na makofi bandi. C'est quoi ça? Naza ko senga na ba intellectuel ya mboka oyo. Tozali besoin ya ba avocat pona ko rédiger ba lettre oyo eza na ba droit na etali ba droit
ba plainte eloko na loba ngo banda kala mais siko batu nyonso tu ya vale bazo okima koya kosangana na biso pona nini ke mobulu ezali bazo considérer siko ke boyo miso oyo ba voyou o ba bandi omoni ke bozali na courage ya kobundela pona mboka mais tango botie siko buzoba na kati makambo na bino yesu ba effort yesu bozo sala ezali inconsidéré bandeko na ngai boluka bo benda besprit na bino na bino mutu na mutu ayebi ke ngai mutu boya finga kinga mutu boya tozane na likambo tolongola biloko wana bolongola biloko wana bo se contacter bino na bino parce que biso sikoyo soki e continue ndenge wana tokozila tete koma tina décembre parce que décembre yali pembeni tokomonte ba structure oyo tokodégager bino nyonso tout tokomi prêt ya komonte ba structure ya kodégager tout bino nyonso tout botika bovana na pembeni tolanda sikoyo lutte ndenge ekoki kosala malango osista na bitumba te omona etumba te eloko moko te na vi na yo oye na poto omona esika masasi ezobeta te okima masasi te alors vanda calme zongisa bomotu na yo landa baninga linga baninga tika bilobela tosangana tozana besoin ya mbongo ya ebele po beki moko pona kosomba ngo eza na combien oyebi prix ya beki shingom pona olia cho somba shingom oyebi prix ya shingom eya combien peuple congolais komba ezali su na ndenge boyebelaki yango te ndenge bomemelaka yango te na lere wana histoire elokamo moko ya yalaki te lelo toza siko na réalité Kabila mandat esili mpe alingi kokende te voilà réalité nango et en face minduki ezobeta ezokoboma sans pitié lelo na moya lelo bazokotela basango bazokotela bamasseur po bamasseur bazokoloba te bazokoviole bango po polisi soda oyo ya civil batindi ye na mission ndanga akoti akuti basi akolinga sambwisa bango asala nyonso to alingi osala mpona koterrorize bango na ndenge ekokeli bazokotela basango kobeta koyiba biloko na bango bon biso awa boyokani ezali te ezali mpe kaka awa te eya mpe na tout congolais epai nyonso azali ezali na États-Unis ezali na Belgique ezali na Angleterre na Londres partout na Allemagne partout donc esika na bakoganye ndenge nini congolais abosani cible ke ezali Kabila congolais akomi kotake opposant nyonso tout mais non oyo azali opposant azalaki na Kabila atiki Kabila akimi po amoni ke makambo ya Kabila ezali malonga te azongi na ye sima akomi opposant mais yo problème na yo nini na ye Kongo ezali ya yo moko te Kongo yali ya mutu nyonso boyo balia na Mobutu wo bayaki na Mobutu toza na bango lelo lisanga bana na bango tokola na bango esika moko toza na bango lelo yo pe baza na kati ya babitumba baza kobundisa Kabila eloko nga naza kosenga kaka na bino doki batu oyo basistaka na komba te oyo bazalaka bakombata te boyo baye komba sika baza na mur ya mboka na bango il est grand temps que to prendre ba décision ya koorganiser komba kofungola compte ya solidarité mutu nyonso tu akotia mbongo na kati d'ici décembre soki makambo etalami bien te toko s'engager na tous les moyens possibles pour na chasser Kabila au pouvoir. Tous les moyens na lobi, tous les moyens possibles. Na Congo masu ekotaka ba pakebo ekotaka, avie kitaka. Tout ekoki ko kita na kati ya Kinshasa. Ba passager ba kokende. Moko ti ekoko kara kati ya Kinshasa. Munduki erika kate ko meosoma munduki obema na kati ya Kinshasa. Okomema mutu na yo. Ba vrai ba professionnel ba memanga mutu akena mutu na ye akomi kuna sur place maso ko sala ma sur place to mona Mike Aver no Mike Aver okotia ye pa yosi yo lingi otie na kobima kaka akoganye kaka c'est ça eloko na lobi yangwana ezali mbongo il faut mbongo mutu nyoso tu commerçant nyoso tu oyo azana kati ya diaspora to ko répertorier bango
mututu aza activité to ko répertorier bango makambo ya ko beta ka batu na kati ya boîte de nuit ba boîte yaalité po to na besoin na bango tous les week-ends to na compte spécial pour na activité oyo batu bazana ba activité awa mais eza ko senga sikoyo ba organisateur il faut bazala ba homme sérieux et bien posé, pas de délinquants, casier judiciaire vierge, les passés sans trace, sans soupçon. Peuple congolais, le temps est coquille. Tango est coquille sikoyo. Vraiment, na un dessus, na ndenge na moni le 16, le 17, le 18. C'est la toute première fois na vivre ba événement oyo. Na kanisa ki ke na koti po na to lukato benga na Kabila ke biso nyonso ba congolais tozali na esprit moko mais ndena eko comprendre que congolais azali nani tozali minoko biloba loba mais toza fort toza makasi mais makasi wana liboso ya monguna moto abimaka azali te na moni na manifestation na mboka lokola Paris et région parisienne tozali combien tokozala plus d'1 million mais na manifestation mawa mingi alors mokango toko sauver yango ndenge nini eloko boza kobosana na yebisa bino vérité sikoyo tango tokomi kopusa na pembeni ya le 31 ya le 23 décembre 2018 Kabila na ba mercenaire na ye bakomi ko encercler biso boye bango bien tozali mena ko bakomi ko encercler biso Kabila sa solola ki na Angola ezali point A Angola ko barrer frontière na ye ezali ko faire partie ya encerclement na biso Kabila bakotisi ba vache na bandundu bachimo ennemi sikoyo na kati ya centre po bandundu banda mukili Congo banda ba trouble banda bandundu ezalaki kimia parce que Palou azalaki mutu ya Kabila na kati ya majorité présidentielle tangu Palou alboyi sikoyo majorité présidentielle tour na ye koki pona ba frapper ye batindeli ye sikoyo bangombe po bayebi ke congolais alingi mbongo chef coutumier azoteka mabele likolo ya ngombe moko mayebi te eloko nini ya sima na ye bandeko na nga so toke musika te omoni yango te sikoyo ke armée rwandaise et ko tester armée congolaise bata la force na bango munitions na bango armement na bango résistance na bango intelligence na bango combativité na bango et lelo toza koloba soni mingi Rwanda azozongisa bibembe ya basoda na biso oyo bakufaki c'est-à-dire que Rwanda apaisé basoda na biso ke tozali rien na force de frappe na feu par rapport ya Rwanda baza kozongisa basoda oyo babomaki bongo basoda na biso tango babomaki basoda na bango basoda na biso bakimaki ube bakene babundaki po bakeno récupérer corps ya basoda po soda tango babomi mutu na bokeno ko récupérer corps wana mais lelo nazo komona ba Rwandais bazo mema ba prévôt militaire rwandais bamemi na babeki na ba betu bazo mema basoda oyo ya biso ya congolais bakufi baye ko remettre bango na kati ya Congo peuple congolais ou tolingi to libérer mboka na biso ou tolingi sikoyo ke tomilakisa ke soki ngai te yo mutu mususu azali te moi ozokoka rien ngai nalobi yango ndenge wana d'ici peu du temps il faut bavoka bato bayebi droit bato bayebi droit baluka basangana poto luka tosala eloko moko texte moko oyo ko permettre biso to s'en sortir nango na mboka oyo et obliger tout Congolais à l'étranger quelle que soit son activité azali obligé à chaque fin du mois à virer 3 € ou 5 € na compte numéro bakope sabino plus tard tango bozo ke na église bozo kono tia batintsani na église ba pasteur ba okoma nango ba riche mais pona siko bo libérer mboka na bino boza kokoka te tout pasteur oyo aza na ba église bakozala na montant oyo chaque fin ya messe ya dimanche babana ko verser na compte wana tozana besoin faut tozala ba millions pour opération oyo ko senga na décembre
Pona Kabila bima akende ezali opération ekosenga ba million ezali likabo ya kobomba lisusu te. Biso bana mboka mingi tokolaki na musala ba soda te. Musala soda yaki obligatoire na mboka na biso te. Yango tokoloba na biso ndenge soloba soki munduki ebimi masase beti tokoba okima kaka. Me batu oyo basengeli mpona yango bazali. Peuple congolais n'a pas besoin de comprendre ma kamuni na zako loba na bino. Pour mutunyo surtout à comprendre yango, à décoder, pour na parler na code. Yo moko na mayele na yo comprendre loko ni ngina loba. Na zo comprendre bino tout. Pe na zo mi comprendre ngai moko. Et pas na biso l'armée c'est armée avec obligatoire te. Yango oza komona bolembu eza na kati na biso. Okoganga koloba ndenge so lingi oloba. Tangu soda bimi abeti masasi okokima. Mutunyoso atangai, ata yo okokima. Mais soda akokima ta yebe ko na kosala ta masasi leli. Soda ko lande pa imlo kitebe ebetami. Mais sur civil ozonga sima. Soda ko kende pa moto ebeti. Akono tala moto ngo nini wana. Soda ko yeba okito ebeti eloko nini wana. Akoyeba moto nini wana ebetami kuna. Ba soda nyoso tu oyo balaki na tango mobutu bakoma bampaka. To ba mpaka te ba soulard. So ba soulard te donc bakoma batu moko ya faible bakima kasumbangu te loko moko te ba sili bakomi kala neti civil nyoso tu. Donc so to obligé ya ko engager batu oyo bakelo ko bunda pona biso. Bazali Union soviétique panzana ba pays de l'Est ezana mobulu. Bazali oyo bazila kaka ekoka. Kabila zo ko engager ba M23. Ba mercenaires ba M23. Pour la mission Kabila zo ba M23 zo ba M24 te. Peuple congolais. Ba réunion na bino oyo boza ko salisaka awa na kati ya ba France na kati ya ba bipai nyoso tu. Soki tozo ya pona bolo ba kana biso ba biloko ke ba infiltrer bazali awa. O bona boye kaka pamba ce n'est pas la peine. Pour pas yo ko lo ba li soleil infiltrer azalité. Il faut que le ba clair. Ake amemi yango pa ina banga mema. Na ba réunion nyoso na kota na ko kapena lo eloko pena ba ko lo pena makasi ezalité. Toko sangisa mbongo pona ko somba ba biloko oyo ke soki bundele yali to sombi be bundeli. Pe bundele ko swama. Ba fabrika bazali pe kokota pe na kati ya mboka tie komiti na mboka bien ndenge na yebisi bino ke sikoyo na moya mbola na moya leloyo ebundele ezali mutu yali technicité tout emataka emontamaka kaka sur place Mike Vert système ya Mike Vert yango na yebisi bino peuple congolais na yoki mawa mingi na ba manifestation oyo eleki oui ozali na amour ya pays bozali na amour ya mboka. Ate salami ndambu bola bozola kisaki boza na amour ya mboka mais zizani na kati na bino incompréhension na kati na bino batu mususu moye balanda ezalité bakomi ko banga boza ko bangisa batu d'ici septembre et d'ici avril bino nyoso tu boluka bo sangana esika moko to improviser marche moko ya munene ya 100 partis politiques 100 partis pris. Pour bino surtout na moni yango na le 16 le 17 le 18 yawa mutunyo surtout bino tout bo meri pema oyo akokisi 500 personnes azalité et boyo bango bien que manifestation yango nde mutu kolongola Kabila na pouvoir te pona Kabila longo na pouvoir ezo senga sikoyo ke le sérieux tant na lobi le sérieux c'est-à-dire que to vana na table ya lineti conseil de guerre surtout ça le conseil de guerre te Kabila kovanda kaka na pouvoir wana na kati na bino tango soto ngato loba boye bozo kata batu ba maloba bomona ke bino kaka bapoye ba makambo nyoso tout non à partir ya lelo réunion oyo ba bengi réunion il faisait la sous forme ya conseil de guerre et très ya kozwa na kati azali fo ba bare mutu nyoso akota na kati ya makambo na oyo nyoso ya koyoka na kati ikotikala na kati tanga kobima abimi calmement ça histoire soka kosala video na ye akosala video na ye sana makambo ya yokaki na kati kuna et puis tant to kovana to kosolola yango na kati ya réunion video moko kokota na kati ya réunion ya lité voilà boye ba koyoka video yo boye ba ko partager video yo boye bazali d'accord ba contacter ngai na adresse oyo ekobima ya video ba kozwa ngai koyana ba biloko ya pamba te naza koluka ba vrai mibali boyo ba na décision et puis ba intellectuel mutu na niveau na ye ba to ba sali ba droit po ba mutu ba ko encadrer biso na ba texte ya droit ba to ba sala cours ya guerre bazali
na kati na biso bazali po tozana ba officier ba policier tozana ba officier militaire awa na ba armée française bayali bakoya kopesa biso ba coup de main tozana ba petit musu ba uta na dash wana bazali ba petit musu ba uta na bitumba bayali peuple congolais bomona ngo teke combattant ezali soki tango bobandaki yango wana boyo ba biso tobandaki ba combat biso boyo na boyo non combat ya na sens wana te combat qui na sens wana soute sikoyo toko to na réalité na vérité sikoyo ezoko ko se passer na terrain réalité palpable oui bien sûr bo préparer terrain bo lamwisa batu bo panzani bino moko bo komi na suka te bo panzani mawa mingi na félicitaka bino tant na mona que le 19 décembre ndenge ba bomaki batu na bino na rejoindre bino mais buzoba na buzoba mawa mingi bozongisa bwana na bongo na bino calme ezali ba réunion te ya ba réunion to ça ba réunion ya ko ba histoire soki ba statut ba nini ba association non yali réunion to ça la réunion sous forme ya conseil de guerre soki to ça la statut fait na suite na ba langage ya conseil de guerre protection sécurité contre-attaque mais calamité to comme en décembre peuple congolais nous avons besoin sikoyo faut sangana sikoyo la conseil de guerre koluka sikoyo kofungola compte de solidarité tenu par des gens sincères et tokopakola mutu na charge na ye oyo ekosalama na kati Kabila azali soda po akende ifo kaka munduki na minduki ana tozali ba civil ebele bakoloba minduki mayebi munduki te asimba munduki ata mukolo moko te mais azana volonté akotia bongo na ye pona ba spécialiste ya yango basale ba utiliser yango mais yo sikoyo ozwi yango mbongo wana okomisi yango neti mbongo na yo osala ba makambo na yo sikoyo tokoboma yo peuple congolais faut biso ba congolais tokoma na sens wana oskroke biso olembongo topesa ki yo tobomi yo po liseke de ki tro na kati ya Congo ba congolais po ba yebi kaka na kolia ba kosala nga rien non olembongo wana to bare yo soko yebi yango ke okolia yango ko mitia mutuno te ko bimate tant tozoya oyebona neti toya makambo ya sérieux mais non toko bare yo facilement donc zala na attention soko ngo bibisa mutuna yo keba tu as la sécurité parce que d'ici décembre il faut Kabila kende akokende ndenge nini tu as besoin ya millions tu as besoin ba 150 ité ba 200 ité tu as besoin ba millions congolais nyoso tout azana kati ya boko ya neti na France to ko répertorier congolais nyoso tout to koyeba ndako ya congolais moko na moko c'est facile na ba Facebook na ba email bazali to tinda ba email to tinda ba Facebook to bazali bazana volonté mais bakotala bakopesa ngo na nani boko convoquer réunion bato rien na réunion ba comme na réunion discussion makelele ko soit les koti na kati ya réunion non voilà yango na likambo esala kinga motema pasi soki to continuer ndenge wana le 25 février manifestation ya munene ezali oyo coordination catholique laïque catholique basengi soki to bimi en ordre dispersé to sale loko mon côté mais soki to sangani to bimi ebele soki to okuta na château rouge batu batondi banda château rouge tina po ya Barbès batu na batu batondi police asali musala le ajupe na musala voilà na kanisa kinde manifestation ya Congo ekozala ndenge wana mais oza komona manifestation pas plus de 300 personnes mais ba congolais bozali wapi congolais nyoso tout ala na droit ya kotinda kosala message na ye na kati ya Facebook ou na kati ya messagerie koloba pona nini oyaka na manifestation te pourquoi ozo banga nini po kende Kisasa et na Kisasa okende kosalaka nini osala pelo ko moko te tomoni mingi ba keiti ona kosa affaire na Kisasa albazoni mbango awa poko no sala affaire na Kisasa ifoza na tête à partir ya awa ifoza ba instruction awa ndenge na FCO bino Kisasa to kota una mutu tout to kosala na muka kuna sur place
Soko za na mutu ya okota na Kisasa te, zela batu ya mutu bakota, bongo sima nango ya bako couvrir yo. Et pour na yango il faut participer. Soko ko participer te tia mike ndenge ko salama. 3 euros, 5 euros par mois, chaque mois. D'ici décembre, tous en a millions. Bon, il va aller d'accord. Botin dans Facebook. Pour ngai. Pour Kabila Longwa. Il faut. To takiango. Na niveau mususu. Dengue ba prêtre ba yike. Et comme na niveau ya mystique. Biso. Et comme na niveau ya guérilla. Voilà, peuple congolais. Lelo. Naokaki mawa mingi. Weekend. Na pasaki yango bien te. Natali ndenge nini biso moko bato mboka. Bana mboka. Toya na poto mbula nini. Tokomiko lukasuko to zonga. Toso lembi. Mais. Tangu. Tokoli na démocratie awa. Na liberté d'expression awa. Tofika ba policier awati. Akusalo eloko nini? Ba okanga yo. Ba kubima. Tosala ba muzo ba ya mingi. Mais kene ko mekango na Congo. Ba ko sambisa yo un jour. On a la liberté d'expression te na Congo. Ba monika mbwa zala ko leka. Anyati Singapura mbwa panzani. Obanda kusutuka mbwa panzani ndenge nini. To bana ona biloka ndenge wana na banyama. Peuple congolais. Soki kaka pona ngai histoire ekosila mbangu. Combattant résistante botika ba histoire na mino ya kalawana. Toza suna bakambu ya kalate. To sangana sikoyo, to traiter ba makambo na ndenge ya conseil de guerre. Ya ba biloko ya ba histoire teke, to sangisa mbongo, no, to sangisa mbongo pona koluka sikoyo, ndenge nini na kosilisa bitumba. Mama na mama, tata mwana, tata mama, baye bango bien ke mbongo tozo tia pona kosombela ngo bibundeli. Pona koluka batu wobo ya bakoki ko bunda. Tango bako bunda bako zoka, bako kufa. Ba famille na bango, ye moko tanga zoki. Il faut pas ça les sailler. Voilà. Problème ezali esika wana. Oyo ayoka. Nazo tirer attention na ba combattant nyoso tout na ba résistant nyoso tout. Bokeba histoire yali l'histoire sous na ndenge ya ba concerté. Ou yali question ya survie. Blague li sous-souté. Manifestation, il faisait rassembler donc plus de 1000, 2000, 3000, 4000 personnes, 5000. Balaba les Yindi, voilà. Na kati ya comité, ya communauté congolaise, tous na batu oyo uniquement bakene ko toucher ba parlement français, ba parlement belge, ba parlement tout ça, ba sénat, ba député tout ko toucher bango yo surtout. Il faut bien organiser. Voilà. Lelo makambo yaki na besoin na Sabino yango wana. Bandeko na ngai ezali mawa mingi soki tolamuki le 1er janvier 2019 na Kabila. Potoza ko risquer que tolamuka na ye. Botala bino moko. Partout siko bitumba ezali. Partout. Na kati ya ba contrainte ya nanga, toza na contrainte sécuritaire. Est-ce que ata ba machine à voter en nanga zoloba. Azo machine à voter na ko tiango na bureau de vote. Lobi na tongo akokuta yango. Et soki machine moko ba bomi yango ou ba yibi yango, ba buki yango. L'État a commandé mususu ya et ko senga combien de temps? Lobi na kananga chef coutumier na mwasi na mubali na ye, mubali na mwasi bakati bango mitu, babwaki na mai. Est-ce que bitumbe sili?
Kamwina Sapwasili, Gédéon Kyung. Asa zongi na Lubumbashi. Asa récupérer Batunaye, Bangwana nde Bakamwina Sap. Lelo na Kisasa, choléra ekoti na Kinshasa. Choléra ekoti na Kinshasa. Oyo balobaka arme chimique, biologique. Yango wanati. Arme biologique. Ezalaki oyo toza komona yango. Tozalaki komona yango. Ti sikoyo ebandi kosala ba effet nango. Kimbuta pe azakaka toujours gouverneur. Voilà peuple congolais. Makambo na yaki na mpona yekisa bino yango wana. Moto na moto avanda akanisa bien. Atala ou Kabila ou to récupérer mboka na biso. Élection kosalama libre. Jusqu'à présent leader ozala leader soko leader ya parti na yo. Mokolo ya élection nde sikoyo nde yango nde moto okata likambo. Ceux qui va voter d'accord, ceux qui va voter au thème va voter à komonana. Mais na moya lelo yo face ya Kabila na moya lelo yo. Biso yo surtout ba congolais yo surtout. Tous a coopté nani Mosengo. Comme il pas comme il a fait ya carrière na ye, ya retraite na ye, je préfère que a poser candidature na ye. A récupérer Mboka, a tia son alignement, tout s'organiser, biso a moussou toko ya kaka pona ko organiser armée, pona ko barricader frontière ya Mboka na biso, mungunda okota lisuute. Toko ifsa sko fui na kati ya armée, police, ko bimisa tous les étrangers ba na kati. Peuple congolais, lelo na laika na besoin na solo na bino pona ndenge na mona ki ba manifestation eleki epesinga mawa mingi et puis ndenge na mona ba combat oto busala combat pona Congo to libérer Congo il a dit de maloba trop ya pamba na féliciter ba garçon ya Bruxelles. Bazwa ki idée ya konotika memo na CPI, mais est-ce que bako suivre yango? Parce que ceux qui suivent ezali te. CPI azali corrompu. Pour CPI azali na kati ya Kinshasa, na kati ya Congo, banquêteur na ye bazali. Bazala banquête nyonso tout. Bana makambo nyonso tout, événement nyonso so passé ba yebi yango. Mais CPI, CPI comme tel, a cru que l'on a été à Kenokanga Kabila. A quoi l'on a été à Kenokanga Mende. Il faut comprendre bien bande konangai. Moutako Sabinote. CPI wana. CPI, il faut justice congolaise. Akanga Moutou. Bongo amoni ke soka bien sambisa Moutou na kati ya Congo. Et comme il y a un problème na Congo, bien à Kokakouksan, na kati ya Congo te, et comme il y a rébellion, comme il y a trouble, comme il y a tout ça là, nde akolinga ko se débarrasser na Moutouana a PCA na CPI. Mais CPI a quoi ko zo Moutou na Congo te. Ce qui a besoin Kimbemba parce que Kabila pesa Kimbemba. Mais si ko Kabila na ko pesa yi. Non, azalité. Oyo to sali ezali de formalité. Mais tribunal international ya ONU akoki ko tinda basoda ba ko kanga Kabila malgré ça na pouvoir na yewana tango tuere leki trop. Mais CPI oyo to tiki formalité na CPI d'accord. Siko batuna biso ya droit, ba avocat tu vas étudier sikoyo ONU. Qu'est-ce qu'il faut faire maintenant
na branche ya justice na ONI. Na sepeli mingi parce que rêve na ngai bana Belgique ba réaliser yango. Na lobaka yango na ba vidéo na sala kala et puis et salami baki ko déposer mémo sikoyo to ko juger CPI. Mais par définition ya CPI yako longwate akino kanga mutu na mboka sans que justice ya mboka wana epesa ya mutu wana na CPI. Voilà la réalité ya CPI yango wana bandeko na ngai. Mais nazana besoin ya batu oyo que to siéger comme état de guerre. État-major est siégé na carte ya Congo na maboko. Toyeba point na point ndenge nini tokiko aider batu wana pona ko se positionner na itumba tozongo ke na yango. Tozali su batu ya kosilobaka biloko te tosangana kate ko tosangana poto tiaka bambongo pona soki non. Le 25 batu bakobeta bakobima balabala bakobeta bango masasi bakozoka bakokufa. Tokosala nini? Mbongo nini tozana yango? Voilà peuple congolais. Na suki awa balasima na ko publier courrier. Oya ko appuyer courrier wana akomi pe adhérent mbala moko. Pona moni il faut tokende nango sikoyo na ndenge ya mibali oyo baya na connaissance ba mibali boyo ba intelligence to respecter valeur ya mutu na mutu, niveau ya mutu na mutu, intelligence ya mutu na mutu. Boyo basala ba cours de guerre ba yali awa. Boyo basala ba cours de ya armée bazali awa, armée étrangère ba yali awa. Na ba masa mususu basala longwa na musala ya na la légion militaire ba longwa ba koma na bango na ba civil bazali. Bola muka. Bo rejoindre ngai to solola. Na suki wana ingeta mutika la malamu mutu na mutu akanisa ndenge nini ako protéger Congo. Mais protéger Congo ezaka na moko kaka. Il faut to compter ba millions pona to somba milimu ya batu oyo bakondima bakende pona ko protéger mboka na biso tango biso moko tokokite. Merci mingi ingeta botika la malamu bo partager vidéo yo na batu nyoso tu boye ba ali d'accord na yango ba contacter ngai ingeta botika la diaspora, l'espoir d'un pays en perdition. Ce que les Congolais attendent de la diaspora. La situation politique et sociale au Congo est de plus en plus catastrophique. Les familles acculées par la misère se retournent vers leur progéniture à l'extérieur. Du moins ceux qui en ont. Familles surtout au Ezana Congo, besoin occasion ya banana bango baya na poto. Mais yango elingi koloba te ke tango bazali na bandeko te to na bana te na poto to abandonner bango na kati ya malheur. Non. Tozali obligé ya kosala nyonso tu pona peuple congolais nyonso tu à se sentir à l'aise na kati ya Congo. Yango wana na poni texte oyo pona ko faire comprendre na ba diaspora ke sans bango peuple congolais na kati ya mboka bakozala neti banetike sauveur akoya te. Sauveur na bango ezali diaspora. Tout ça les erreurs te. Chaque jour, ce sont les mêmes chansons,
les mêmes histoires, les mêmes lamentations, surtout la même rage. On souffre lorsqu'on est malade et qu'on va à l'hôpital, c'est pour aller y rendre l'âme. Oyo elingi olaksaki, peuple azalina désespoir. Dans l'hôpital, place à kokende pour na soigner, abima na bonne santé. Déjà azo ke na hôpital, na ba désespoir nyo surtout ke ake kokufa. Pona nini? Soka comme na hôpital azana mbongo te, ba ko soigner yete. Docteur na Congo liboso mbongo avant a soigner yo. Soki mbongo ezate a ko soigner yo te. Okoki kokufa pe na misu ya docteur et ko sala eloko moko te, azana inquiétude moko te, na souci moko te. Sur des lits crasseux, inondent des cancrelats. Mpese partout. Bampuku ikolobate, mais ozana kati ya hôpital mawamingi. Ce sont là les cris des parents désabusés qui parviennent aux Congolais de l'étranger. Au quotidien, pourquoi les Congolais doivent-ils en arriver, eux, à cette extrémité douloureuse? Pourquoi? Pendant ce temps, les nouveaux riches ne s'embrasent pas de leur allure de voleurs publics, étalant en grande pompe les oripeaux d'une opulence destinée à leur être fatale. L'apport de la diaspora en direction du pays dépasse souvent l'aide publique au développement. Alors, ceux qui apport ya diaspora, ils allaient dépasser aide publique au développement. Donc, diaspora peut engager ba élément oyo ba kwiko kende kolongola président wana na place. Lobbying eza na ba sens trop. Poni ni ba global lobbying oyo ba futi mbongo pona mutu akende kosala corrompre président des États-Unis pour appuyer Kabila. Lobbying pona kokende na ONU ko soutenir Kabila na ONU. Bongo biso tokosala lobbying te na ba mercenaires parce que lobby eza na ba sens ebele. Ceux qui t'ont embauché, gagé ba mercenaires pour n'a pas stabiliser situation na kati ya Kinshasa. Batia ba population ya Kinshasa dans sécurité. Ils allaient lobbying non? Ce que lobby boyer, bazoko banga, et que le non mais c'est normal. Peuple congolais, pauvre de nous Congolais, malmenés de scandale en scandale, hautement trahis à tout bord, à tout bout de champ par une minorité délictueuse. Livré pieds et mains liés aux folies d'une tyrannie impénitente, visiblement en quête de brasier à entretenir. C'est un petit miracle si la peau de chagrin qui nous sert de pays natal n'a pas encore connu de conflit armé. Aujourd'hui, alors que l'état de déliquescence de la partie exige qu'une ère nouvelle étale au nom exclusif de la raison, quelques bribes de lueur à l'horizon de nos malheurs. Le mot endémique qui frappe le Congo depuis des lustres redouble d'ardeur. Chaque jour, tolali tolamuki, bakati mutukuna, fades, sokiadef, bababimi, kamuna sapu, sikoyo, ekomi, bavache na bandundu, donc tolanda bavache na bandundu, armée rwandaise attaqué armée congolaise, mibeko zo uta na kati ya na likolo na ngomba na ba autorité congolaise pona kopesa cesser le feu na ba soldats na biso pendant que baza na cesser le feu ba rwandais bazo attaquer bango et aujourd'hui ba rwandais bazo remettre na armée congolaise ba corps ya ba soldats congolais tués peuple congolais ezo laksanini. Et l'axi victoire ya ba Rwandais ba l'axi ba yiko l'axa victoire na bango. Bon moni to yeko zonga sabino corps na bino. Ce qui vont meki lisusu to vider bino. Tozana armée to tozana armée te. Ba soldat na biso bo c'est le moment ya kolamuka. Bo comprendre que ce qui to continuer bo to ko sila bo prendre sikoyo en charge. Izaka pona ba civil ba se prendre en charge te. Bo bomaka songo.
missile Sabino. Le pire n'est pas derrière, loin s'en faut. Selon certaines indiscrétions persistantes, le pouvoir s'active en catimini à soumettre dans le mois à venir notre peuple à un référendum constitutionnel. Yango et Loko, Isako Bunda. Kabila nanu va trouver solution na yango te. Yango ne Loko bazako luka. Par tous les moyens. Yango zomona ba sabotage et kosala mandenge nyonso tout. Ikolo ya référendum. Il s'agit malheureusement des mêmes professionnels du tripatouillage qui n'organisent les élections que pour les gagnes. Tango bazako monake élection bazo kene na perte la défaite élection et ko salamate. Et ce qui na janvier na décembre élection salamité to comme na 2019 c'est là histoire na bango ya référendum yango nazo senga na diaspora biso batutozo lesa presque ba pays na biso ya Afrique. Il est temps que tous s'organiser, tous allons ba éléments oyo ba ko se sacrifier moyennant un paiement pour na kokende ko mettre kimia et pas biso to lingi ba kenu pia kimia. Nyo se so dépendre na mbongo. Oyo na entretien, na contact. Oyo to kuzwa na bango et ndenge ko salama. Qu'on ne se berce pas d'illusions. Si ce référendum venait à se tenir sous la houlette de ce pouvoir, ce sera un chèque en blanc pour le PPRD pour sceller définitivement le sort d'un pitoyable Congolais qui ne nous restera plus qu'à appeler les Kabila Land, un prototype parfait de la République moyenâgeuse en plein 21e siècle. Devant cette situation de désespérance totale, faut-il désespérer pour autant? C'est dire que le rêve congolais promis par les acteurs de notre indépendance n'est qu'un écran de fumée, un rêve sans lendemain, abdiquer et fuir en grand nombre vers le ciel lointain, plus clément. Pourquoi le départ à l'étranger doit-il être la seule issue, la seule richesse pour la jeunesse congolaise? Il y a déjà bien sûr ceux qui ont quasiment tourné le dos au pays, largué les amarres et juré qu'on ne les verra plus jamais sur cette terre où la souffrance est la règle. Motoyostu, ceux qui passent les kitro, akoki kozwa ba décision ya ndenge wana kei na kozonga lisusu te mais ali mboka na yo oyo batikali bandeko na yo balobi reculer pour mieux sauter. Yango nazo senga na ba diaspora bolongola kobanga monde ya lelo yo ezali monde ezali dirigé par la mafia. Mutu nyonso pona Kabila akenda ayaki na minduki aokena minduki. Mbongo toza ko gaspiller ko tinda l'air nyonso na Congo, na Afrique en général. Biso ba diaspora soki to décider toki ko tinda toute une armée et kiti pesa na Congo et que ko tia ordre na Congo. Na yango il faut to s'organiser biso moko to kende tina ONU ko prévenir ONU ba mercenaires bazali. Bakupe kokota na Congo na ndenge na bango moko mibale bakoti ti bakei ba former situation et puis basali makambo ndenge kokeli. Nyoso to yali moyena mbongo moyena traitement nini tokosala na bango. Pour nango il faut to s'organiser à partir ya diaspora. Tous na ba responsable oyo bako représenter biso bako pesa ba parole to bako landa ndenge biso to koloba. Toyokani yake koloba. Azali neti porte-parole na biso ya diaspora. Ils ne sont pas un petit nombre, bien au contraire. Cette diaspora, c'est d'elle qu'il s'agit et nombreuse. Mais le mérite, selon l'histoire, réside dans l'effet boomerang
que produit l'exil massif des fils et filles d'un pays. Lorsque ce peuple est en perdition, opprimé par ses propres dirigeants, ce sont ses enfants expatriés qui se mettent en rang de bataille, unis et solidaires pour l'aider à s'affranchir. Voilà. Lorsque ce peuple est en perdition, opprimé par ses propres dirigeants, comme le Congo, c'est Kabila et Kalev et tout consort et Tambe Mwamba, tout là. Ce sont ces enfants expatriés, nous, les diasporas, qui se mettent en rang de bataille. Et nous, nous sommes ici là, dispersés, naloba pamba pamba, tozoyi ba makamba kosala te, kozwa ba décision na ndenge kokeli te, ba peureux. Olobi boete koloba boete, infiltré bazali partout, pe bakozala partout. Ini est solidaire. Tout le monde va défiler, marche salamiawa. Surtout là qui ini est solidaire. Les 16, tout le monde à la foule. Les 17, les 18. Mais sali ba manifestation ya ndambu. Donc c'est que nous ne sommes pas unis. Mais comment lutter ensemble pour que nous colongola? C'est un devoir citoyen qui ne s'accomplit pas en rang dispersé, avec des initiatives isolées, des notes d'emprunt, mais sur un consensus solennel, formulé à visage découvert. Lorsque le pouvoir et son opposition, depuis des décennies, n'arrivent pas à sortir la nation de l'impasse et que le danger guette en permanence la survie même de l'État, la diaspora a le devoir de se sentir concernée et d'agir face au statu quo persistant. C'est ce que les Congolais de l'intérieur attendent aujourd'hui de leurs compatriotes de l'extérieur. Voilà, peuple congolais, sikoyo, vous comprendre, sans ça, eloko moko ekosalama ezali te. Ezali te. Il faut boyeba qu'est-ce que les Congolais attendent de la diaspora. Les Congolais attendent de la diaspora ya kubengana Kabila na pouvoir, ya calmer ba soldats oyo baza ko beta bango masasi, ya ko kitisa sikoyo ba bataillon de armée bakene ko défendre la population na biso. Alors pona yango il faut biso ba tout ko s'engager nango. To comme na temps wana sikoyo to décider. Tout Congolais maintenant a koma rebelle pour à libérer mboka na ye. Et voilà, souci na biso ezala wana. Mais regret na ngai, diaspora ezali dispersé. Mais oyo aza na matoi ya koyoka ayoka. Bientôt tokuluka solution ya ko rassembler batu oyo baza na esprit ya guerrier, pas batu oyo bazo ko profiter. Non, toko s'organiser pour na toluka moyen ya ko sala mena lutte armée contre le pouvoir en place. Tout ça là-bas moyen. Nous les diaspora, ingeta.